Kibombanda nde eza wana ti. Kibombanda. Na ebisio kibombanda eza wana ko sakana te. Mais yo posa na moi si la théâtre. Nga za moi sa théâtre te. Nga na zalaka na moi si pe na théâtre te. Na yena na ingabu na yena koti se ba film poto ba nini na sali tu ngai. Melinga na théâtre te. Joli wana ba komoni. Koketiko. Bon ba ko mekate mo na so infirmier za ako tu ba tonga na ye ngabu. Asa sa théâtre te. Merci Baladinho sur la London TV. Merci Bino Bato. Merci à la Bolanda Biso, Babone na Biso. Tolinga Bino Mingi, vraiment merci na Bino. Bozo Koma, Bozo Benga et ça la Biso Bion Makasi. Merci Léo Toza quelque part dans la ville de Kinshasa. Omoni Sika Oyo, Bomona Bimona Meso, Boyoka Biyoka Yoka. Pedi Boyoka ba pipi, Boyoka ba très koleka. Bonyo so Boyoka na bo comprendre appel Libanda. Tout la Xabino Mboka au Botika Kala, Nengenini, vous allez cooker. Stop. Au moins, déjà, ils ont train. Tout à la train, Nengenolita. Après, la Xabino Sotozawa, Pito, Salanini. Voilà, très l'État. Ok. Merci beaucoup. Donc, Ezakin, qui n'est à la Kaboué. Donc, voilà. Merci beaucoup. Je pense que. Bosepeli ebele esika bozali balandinyo sur la diezola Dalida Zola motema diezola Tini Zola petit frère ya diezola Riti Zola petite sœur ya diezola et pourquoi pas Papi Zola grand frère ya diezola sans oublier Mireille Zola et Aza grande sœur ya diezola. Merci maître Alain Makolo Makole Nganga. Et merci à Yotali R9, sans oublier Chika Lukaou. Lelo, vous avez dit que Asonga Lissusu, Tobetana Masolo, il s'agit de pasta, l'Itéa et à pété. Jérémie de Bofongolanga, Namona l'homme de Dieu, l'homme de Faya, Motonanzambe, Olo Barapar et Nzambe, pasta bonjour. Boni Mikole Belébou. Vous allez bien. Côté on a santé, ah. Donc c'est comme on aurait besoin de voir. Moi je viens au bout de la réunion sauter sur tout million de santé sur besoin coopérer bien. Sinon on sent que si on avait comme on a décidé, pas de papier sur confesse mais de se voir yo. Pasta bandi au fond là. Parce que c'est que nous avons ni po batunyo likambuboy au PC on a laissé et que net et correct. Bon, déjà, quand on est grâce à Dieu, tu vas avoir grâce à ça. On est en train de faire une grâce. On est à 5 ans, on a bonné et puis ça. Donc, il faut que on a des choses à on a beaucoup comme ça ça rôle na les autres on a bima mobimba ba ça place moko comme mutu ça na rôle na ye mais mutu comme ndaka moko jamais tinda liba ali ko so mona mutu tinda makona maboko ça atu moko mais tout ça place moko matinda na ordre mais vite ça comprendre na zo comprendre parce que yebisela nous on ça la carte ya Diezo la London TV et pas ya boss Diezo la motema ya Dalida Zola. Alors to lizo e bananu pasteur John abandaka wapi ekodime wapi niveau de titre na ye ko to mona ka passer so na pata bala bongo la ka dia quoi muto yo alinga kotuna bisuni mingi sana sani to be pisini bataki na mbimbi ezanga mingi na muto a contribuer ki na mbongo apesa ya moni biloko malamu bien clair te oya yebi ka kotisaki te ya kotunela ni musaka mona libita badi batia na me mesa atonda troka basi ba servir o pika pende ke gele c'est pas comprendre moi basta vraiment parce que c'est donc on va gagner donc quand on va déter ça moulai donc vient ba challenger les akana manka donc comme ça kaka muto moni a terminé na misu ba batali ba moni ko ye formi na koleka kati tia sala bandamu ndama mibamba bimobimba nde ça aussi concernant personne de connaître comment on a comme journaliste chroniqueur libre pour na kombo ne ba pays yo moko yebi ba calcul sala pour ba kokisela di mabengo lo journaliste c'est que mon yango moni ko bossa na ka ebandela idéologie to pesa ko concentration ba difficulté
militaire faut comme une personne le coup. Ce qu'on bosse en yango au coin na manka. Qui que vous soyez. Ça qui a l'eau c'est quoi ça 50 kg dans le coup. Ce que te boka mouké. On néglige personne qui t'entend moko métager ma colisa moulai. Tant que on compte 50 kg té. On comme 43 c'est de gewa na négligence c'est qui dans là. Comment ça va attention. Au sala ka vantir na makama mikio pesa mo privilège so disait que aya ngote ndeko tshelo na manka. Linga nyoso tshela ngo ba périmètre pour ça resuna ba no makapa mikie. To sambela nzambe to comprendre pas si to yele là. Voilà. Tomi kabina malola mais to boy mukimenzo tezana no awa. Nam to longo mukilité. Comment na ko ina mukili pesa nzoto na ngeza? Comment na mi pesa makama molimo o na longwete? Na ondima Yesu ndinga ndimisinga kinganga kolo yo tansalo bo na bo oui. Si kono na comité place aux athées. Ozalaka na mapata mais surtout fima patata tomatina sanza na fise to komona yo te les amis c'est mo pour mona foko dai ko makambesha échange jamais. Stratégie ninga na kotika lango na tika ka komitika lokwa na mukili na maraka non nzamba lininga wa mukili tout est vanité mais na tout est vanité libumu nga pe tout est vanité ko desa ngo te poto est vanité oya ko lesa yo moko tombogela yo ba bebe bisa yo et non bien tout que non malem. Est-ce que au fera baptême l'église boboye ba baptisaka yo molimo oyo ezala ke obimisa ba intelligence yo to ezani na so baptême net ba tutu donc na bongola motema na église mususu na so baptême na église mususu na kende ko tia na église mususu oh donc mais pourquoi bon parcours kanenge ezala bandeko na ngana no mona to ko timo temo na popo ndako ya kandi po bego atinda ke tinde boyaki ento fana pesa la moka to beti makomo ko sipa tata masina bu parce que lo kisasa kana ki okekuna le liberté on kozonga solution ka moko otonde anda ko batata masina c'est ça litondi englo baraka yati ne bekisi misa tunde comme singa mutu soki nani te na zaka mutu moko todi makana nzambe avant parce que shenga o prier te kolenga te soki dikela manzambe ni pesa na za nga so yoki nga base oyano na mukili na yebate okuta okaka pire comment na rejuger na makambo ate opesi na kotika kosala te mais na munyo na faute na juger na place na personne te personne mutu toli makokota na critique est-ce que tous les difficultés va te passer là ngo balingango osaka na difficulté donc tu vas nous passer difficulté na 5 donc tu vas tout ba na 5 on va mi jamika na 5. Merci bébé Chico Maneke à Château Rouge. Tous ensemble na pasteur John dans les lopenato kenena ye ayebisa biso piposer nga mbongo ya kisi le mbongo. Alors pasteur, toke malembe. Sikoyo on dirait na ministère na yo o apuyaka ne mutu assemblée na été mais akende aluka. Na apuyaka mutu assemblée nzambe on kende kuprier mingi baleri kuganga kate. Na linga mutu ataki église numéro 1 atosa o eza base numéro 1 nzamba linga o etika li fefe ngai naza mutu oteke ke église ko prier motambola na vérité te okanga bible bank bato na verset ba pesa ore ya nzambe toka na nzambe kuna kontaka yo te na ina bato wana na linga mutu atosi nzambe ndenge asengi azala a prier te soko zotambola na ndenge nzambe asenga omwe na porte alola. Est-ce que vous comprenez? Na je bisa yo mwana maele ba pesa yeke na 20 katanga. Soka saka maele tika talo zo sa même jeune ya bako. Ya dessin animé tika tal. Elle comme tika muto osonga pesa na mupa duli. Ngana force autant ki patina ngati na simba kae. Na tama na ngoma ko ngina ko bate misika zamba nyoka ndaka swanga. Na fandela kae na tanga le chèque la ndanga ka. Ko to ngata 1 plus 1 et comme il nga pete pona koma mukolo. Na bo mwana double sanga mingi. Mais pasteur, tout que nous malembe. Est-ce que pasteur ozara na père spirituel na yo oyo yebaka ke obe mutu abatizanga obe mutu papa molimo na ngai azali? Ngai na batisama na cité Bethel. Et pas ya pasteur Moïse Mbi. Et pas ya papa Emmanuel Mbi. Déplace dans ça alors. Donc père Mbi. Na batisama na église ya cité Bethel. Na yoko zo côté ya pena okene na una formation pena kotina oka penda ke militaire do commando breveté par 00 caporal na armée de l'éternel. Armée de l'éternel. Pas général c'est au modèle ngoluka confie as de pasteur Mbi na na le petit parcours de côté comme on kakate makama nzambe zalaka libre chrétien chinois so ba sibi bible ki chinois ngana za chrétien africain sibi bible français
tokotala na boye tozomwana makambo na nga kaka na ye mais soki olandi priere na ye kishino na ngai alinga ezaka likambo moko po toza bachrétien moko kaka eza te bible anglais na bible ya kishino ezaka makambo moko babongoli na boye kimi boye bato bakatandi bato bakishino eleka alphabet na ebele ezaka ndenge moko parceke maloba bashino loko eza 800 lettre eleka atina z na ebele esi badinga pakwakwa esi kaka na atina z tozaka wana badubla nini tokotoka nde balobaka mingi comme si balobaka ebele koleka atina z X nda sala erreur après na faut pour la fille. faut pour les beta lisolo banda janvier décembre na lingal ko tia X wa. À part autant comme président fait Félix ndage yo kana X. Beta masolo banda tanga malobo na lobo. Yo mo beta masolo tala ko posa 6 mois tia X te. Après ko duka lingal esangisa yi. Arrivé ta tia sa kawana betizanga na futena songa na ngapo poto kinota ba X no kuna na pa. lelo basali ya nzambe ebele bakomi baresponsable bambali mais yo tomona temps ezoleka ebele ti siko alliance ya loboko eza te naye kobeta système ya alliance ezaka na mosapita na motema chéri nanga mpasi aza blandi naza gros bisu chéri na blandi nayebisi yo madame mpena qualifie donc bapoto ya maseki te donc chéri mpena motema oyo soki apotie a na ntongo mpe mpena tete nakoremarke ke monene ya fufu na monene ya mwasi eza différent nakoso te olingo oloba nini place ya mpasi kimi ya mwasi na kati ya ndako omona kaka esemona eselika mosu ya kaka napesi osilika osekeli eza kola nakenda matango moko boye susi ya kolela moto akufa me loka badifrite elekanga mingi ekausama ya misu nakokolela te nakuta moto ozonga bitala naposa kolela gogolanga ona zata posa kolela nalela mpo kokolisa likambo apa ya pasi me abetinga egoke ekekota na pasi ya koseka orde nalela menase naseki okopesa bashima so comprendre nga tala kotia mokili kaka te na esika toyebi mpasi ewuti te batia biso kotia mema ndenge ozokende tosala likambo ya danger évite mpasi ya moninga tire leson oyo azangaka kima nzela na ye mpo beta kopo ozwa me kotunaka motu te faute ya likambo oyo oyebi te mpasi ekomeli ojuge ye soki ozolandanga ete so ozocomprendre oyebi nani apesi osifle match oyo bakofuta mbongo na suka te batia arbitre na mokili na nani bikota kota yebi yaye badokima fi na ona eza minene osundola otia fi na oposi lokola moto akenda mita saka sifle na arbitre otaka makambo te na quartier ojijaka osaka na vie osaka na tiko tiki montre ozomona maseki ketala misusu alingaka ta 3 seconde eleka te manka naokana makambo mike fi fo kota na schéma calcul ke toyela nini objectif koma ti suki eza nini lisumu tozokimisa lisumu ekokima ebele soki oza kopere ozoka mama nefiske ezotia okimia lisumu ekoma likoli soki ozaka mama na mbawisa lokolanga ata otanga bible tina ase te bapesi oluise egwa monene alokwa kifunda ata bible bapesi otielaka yango kata basilisa na motu okopengwa saka na mokati ntango leglise nini okosala priere na nzala mpe na sika babi ya meli bomo etondisa olia omona yango okoyeba awa tokei nyama lokola fumier za bagarere bongo yo fumier za bagarere fumier bagarere pourquoi baleka biso na yo ti baleka biso mpona kotandika engai na omoni bino zela kopine yango wana ntango bomoni eyo wana so onya te na lipapu bomi otiki famille na orphelin azopesa bashima moya fumi nayebisi yo omona te badémarche bakendaka pambe bazonga na mapapa nzikise babike kope bimiku kuna oyo amemi te akozwa mpe na para fufu te neti biso napesa bashema calcul soki olandingi okocomprendre omoi na vie eya na batemps mort na toi droit ere moko mpo koforce ve esimbi te bafingo libabe te komela mpenga nabetaka seli moko ba 3 ans mininga nakocomprendre eke basi na force eza danger naza nzete ya mbula me nasetrouve na elanga mai na regne nazela ta mort chemaka yomoni soki oza moto ya moka te kosonisaka bato mingi te okolalaka nzala na sala olenge bakosake oza mfu te moto apiaka kopelaka na motu nga ntango nazalaki piaka ya maseki te nga te ofini nga nabongisaka mama koko nalongolaka yo mpona mike eza motango ntango ozala piaka na oyaka pana e babomba bana miki onga na kata po bakota lupango na yeba bango te emicho vene tititi bokati eleki misu vertige na bimba mapa wana esili natali mpona ke etinga baloin vertige ya miso namoi kama namokela kokeme namoi ka na bongo akomanaka tete nga bika yaka na kata benda ba mwana ngaka ngana kange muno kwa bana yo ndire assassin yo ngogangani tana mama ke nani ngabia tutani yibotango ngakele
profiter na bongo. Bongo ne funganga misa même bakobela mai na moni clair par bale ko bola ite. Donc ça va na challenge. Aiza protocole. Oya ki wat. Donc tu faut kuta ngwa bébé na perso. Kola mukila ya ko mais c'est bibero. Mais pasteur, on dirait qu'on est côté les méla, pasteur rebelle, on peut changer Matéa. Matéa, c'est qui nzamba pambola yo ke de liboso, mais yo comme rien na Matéa. Nazaka na kati na bango. Nazaka moko mais nazo raccourci dans na l'air. Match à premier mi-temps basaka na balle pour que to ko bien c'est. Na tagi tata mande fa mutu te poussani. To comme na ba demi-finale avec Polo Longwe. Oja bina ma seconde rek na perso. Yo. Vous allez toquer challenge, nana qui nana, pour les lanan. Oh, n'a pas yo. N'a pas été en foot, oh, n'a pas mbolo nani. Yo courage, t'es gordon, n'a pas bon nani. N'a pas ce matin, mon côté, on les a osaka na kolo muki. Boko pambra mame, toquer. Tout comme métier, mon gars, muki, au terre que yé, tal, non, mais non, la vérité. N'a pas n'anga, ça c'est glissé que oboya. Zamba la tinga boko bonga génie, et pas n'anga zamba ça pris de droité. N'a dit pas que ça toujours en détail. Quand on a intérêt au cas de avant enfant. Tu as dit qu'on va te répéter pour mettre le vélo sur la chaîne. À toi pédaler. Wana. Ça va. Non, mais c'est pas terminé. Donc on a pas de pédaler, pas de pédaler, pas de faute, sur le tas d'ingénieur. Pas de dossier autorisé dans le micro, pas de danger pour la famille, pas de quartier, pas d'ina, pas de gâteau pour faire. Mais comme il a tel cas, c'est qu'il a un ticket titulaire. Azela, comme on l'a monté, mon bongo l'a monté ma vie. Makamanza mbekuto chola mais côté santé akine là ça batali parcours na yo biyo mana biyo mais comment ça mazo tiko titulaire par rapport à mon centre qui prière na tonga pour ficher yo saka na vie ba bonne le diwa est-ce que pasteur atanga pe otanga pe école de théologie ou ba pasteur batanga ka o soit sous moi mayele belé ba pasteur otanga ngo bon itanga bible so totanga bible était école théologie on est ça formation ni nzamba chila. Oui, sur la bilo que ça va me gâter peu pas ça bien. Sur la bilo batana sur le statique et puis sur le piso et à Kito. D'abord me comme na loba gini. C'est bien. Bibi Robert bateau lié to akana c'est. Bon non ngeli c'est le kominga ngai. Est-ce que tu as mon nom? Non non mon atim tu ça lié manga me yoki ngai. Et alors. Oui. Donc comprendre na le bosso ma. Bibi a situation tu na point. Ato yebi to ba ke bibi ba chesi sika. Bibi pe lingeto ndato monite so lingeto no senti que lingeto. Zamba tchaba sonyo son attaque pour nous faire ça comme maye maye comment ils ont mis sinon royo pour ça les latter chez moi base on peut exprimer so yo kinga na point pour les la tête to ya mukidi ya nyongo umoni nga basimbisa ba musimbisa donc on ça rapport ngamo oh na zo bisayo comment nga na moni mukidi kwata na kokina ngate na sekina kufa de comme nyanga bo so bibomi de comme lombe tala batutu ba mi jem kamba beta bango film si vous mettez un film bon, c'est un challenge pour moi. C'est là le mitra bimisa quand tu es moko entraîner ça ni. Ce qui fait ndengo ya et simba te ko ndongo la te ce qui kolom la bomi o te. Ce qui fait yo moko sa kolo yo to yanyo. Dede ngambo ko tina kola na tia ko lesa nzoto ti madame so te to na iba ka te na ta rekata chaque jour. Ce qui fait ngambo ko ba bombela ngame na zana ka changana so kolisa nga. Basta. Mais makambo lobaka oyo oyebi ke mama Valérie Pogna moi c'est qui on a pas procès dans Paris a loba mais intelligence mais pas pasteur oyo na ko parler ngode pasteur lelo moi mobali oyo yena moi si na eba oyo kanate mais andimi na ya bo moi si atika le bana bango ngape na ko luka binanga yeba ke na ya asunduli na banda papa bongo bata bongo te bayoka nite so bayoka nite bayoka nite c'est comment tamana na moi si mo ba ile si programme na boligoti liwa non so moni clarté o baile na yo ndeko to sali bato mu ki deux fois te mbala moko berere sel makana kata ba le pasteur on a beau sangisa yo na sangisa ka soki esimi motema ni betutani ena comme no pesa conseil se boyo ki bo sangani ko to moni clarté so moni ko to confiance pas sa moni wa clarté to prier aussi ngaki ese c'est tanga saka miracle confiance ko tuni makasa ko bia ko sambela biksa bango tala ntango yo sa tikaka ba ko comme so ba la tete babika mais ko lo muki sakana boya ko ndimo na makamna on dit mon mono boy te kende non il se schéma il parle ça me mama moi si monsieur beaucoup c'est qui tourne ça peut qui tourne mais ça va tout moi si malade mais comportement il parle éviter mobile monsieur non moi si moi ça moi mobile ko tena moi si moi banda a moi si na makamutu mais makamusu moi ça sala kaita tala mone ko muni na ngate bibali monsieur pe basi ba fungula motema ngena boboto mais mobile sala ye so tali mawatro deko conseil no pesa yo toye mukili mbeba nyoso zo mona tirer les sons
kozala champion kochola to koseka te quelque chose en avantage ya komo tomona bato balobaki soki azwi mbongo akomi à l'aise comment bato yango aza na mbongo atya bamilio na banki medike mosusu esali ye mpasi atiki bamilio ake komi jembika ndimi akufa atika milio mais parce que soki okomi na mbongo okomi kimia mbongo eza tu te namona mobali apiakela akufi mwasi azolele na petit aolela penake no nabungisi mobali mais famille balobi nini azwi kimia po alonga na mpasi mobali anyokolaki ye mi mais azobaki mobali nango akufi alingai nga na vérité azangaki mbongo mais façon moki alakisai nga na affection yanga ye mais namona mobali ya moto ya mbongo akufa mwasi azosepela bafamille baarrive te tobungisi moto ya mbongo comment mwasi asepeli patro akende atikala libre bomengo eza tu te bobongo eza kama sola nzala so oza na mokate me mikata pili konula batya soso tona ngi sokomi fu kolanda libaya na sa mbongo tolanda mpona stratégie alala ntango okoma omoni mbongo ke yango te osaba bétise bani baloki ye koma ekuti libalo ekuti mbongo mazodebute pembeni olandaki mbongo molingaki moto olandaki te okeyebana napesa conseil linga moto olingi na motema te aza caractère mabe okolingi kaka kodefendre ti na famille obakenda mwasi na ngai obai na nga ye frère mwasi ate mobali abeti avinga kosaka bandeko na ezali bitutu na kutondaki na porte napesa shi Mama Lucia Adélaïde Kilimanjaro ya ba mama Mama Lucia Bambote ebele na fondation Lucia Adélaïde Biscotti Mbala papa na Natambala papa na Bistambala pasteur lelo okopesa ba couple oyo lelo baza na besoin babalana mais bape na mbongo te ya kobalana conseil ni okopesa bango mais bawela obana te bazo kunimitya na kasho sa babenga bango yaya osaka fatiri wana yaka défaut numéro 1 ngamoko nana ko kobomba ngamoko te lundi ti dimanche les engagements musuna baseliko na ngawo ngamono na kokanga te tala ba diga osama kamna lengeta so koli yakende bazotindo na lioko kita matama sama benga tala okomo kosa batukena ekuti muna récupérer yo bela kina saka na engagement paseke deko na pesa conseil ibala kolanda te mwasi no baide batana soki mbongo ezangi ibale marchana conseil na pesa so ndinga mesi soko tyo mwasi na ndako avant transférer pa bandeko na poto na bangolo bakabile ko yo mokolo ye lukela ye mwasi akozangisa valeur a partir na ndenge bolia kama mona mbongo za bisenga senga pa ya kingelo na Rwanda batapoto batindi azomona ke mbokai na ngama vivra na mame mane atibaka mingi na batisani sa musalo sa soki eza musalo osala ke soki batebanda bapesa yo wana nasa ke ozaka koyombo elinga na lo malika mokeke patata mwasi yaya epesanga $10 matinda mwasi na ngai kozwa babiloko wana tokoremarke mwasi atobotini bana sika mokolo pepele zanga nyonso tika na dignité bimela mwasi ndako kokumula na kikuku lala likwa kitoko mais mwasi amona kimbala abimaka mpenza ye moko akendaka tia vi sans fin moto kimetolie na ye oza na respect partout likambo nyonso anotabi te mobali asolo ye nazomona vérité longwana baloyenge esanga moto moko basoso kutu bakanganaka mapangu te me baza na confesse mobali avi na ngai ye oyeba shima wana soso na bampuku mpe bango nyonso na makonki banki tu banda adamu na evatile combien de millions d'années c'est ma banque esila seki balinganaka batya na base seki moto aza na bolingo nyoka kuta aza na bolingo atyaka mwasi te mpe bayokani nyoka wanyoka omona manyoka te elongakana me era bolingo kasi alapiaka mwasi bisi kaka vene ezaka bisi bolingo bani bashushu na kutu baya ndenge pasteur soki enoyo malembe pasteur mais oyebi ke nzambe asala mpe ngolua mpo soki okendaka poto intelligence oyo tondimi te olingaki oya epuis tondimi te intelligence oyo nge ezala su ndenge orata poto boye esalako ndenge oteke mosika te ezaka place eza ese mokona koma poto tout refele ozonga nsima mponga na ye retard ezaka place ezalaka donc retard na bio ezala te epuis kokende poto ya libera te ezaka tout na miso mpona kisaka banyongo makambo ocomprendre deja nango normal yaya tout eza na mpoke namona bakenda poto batikalaka na bafoto ya santé me mbongo na maboko eza te tomona mpe bato batikalaka na kisasa bawayawaya mpe bakoma baprêtre moto apoto mpa ya bangi te prêtre ye vie eza kikotala ndeko napesa oka conseil poto eza privilège ya kopesa esengo mpo kuna baza na mwa avantage ya vie par rapport biso mais ne pas dit que soko oza kolinga na kisasa sokomi na poto nde mosengo na toka na ntango po ezala courage pas yanokaka chaque fois bayebaka vrai joueur na match ya quartier soki na quartier babetela maboko te même na stade ozalaka wolowolo
Ah bon? naokosete la fois nobetela no mwa bongo na match ya quartier to balema mabindi ni babetaka bale bosenge na baquartier na bango ya pe na bajoueur basediki makambo donc na bamatch na eloko fodinga namona mpe futere ayebaka bale te tellement azalaka mbambalingi eloko yango tinga koma titulaire na mwa misana eza na deka eza na bato mpe bayebaka bale makasi te de fiere koboya physique batula mpe kaka bale na monoko kilelo abeta mpe te oyo na quartier bazalaka bareserve na bango banda okoma bango nde babeta babalo bango baluka babeta te ke bana fi kopesa ke tie de confiance eleka te tikelaka kolo mokili temps nyonso ozosala baka nzambe eza pe privilège na yo eza te ke loki baninga na kitoko to oleki baninga na pouvoir to oleki baninga na privilège nzambe alingi okoleka bango soki oza na susi ya koyoka baninga mawata to opesi bango rien okozalanga lipango bato pimela mutu mbongo bomisaki ka maluka malamu piaka moninga atalaka na misu koragaka ekaka te ndeko nanga ekosima olingaka pete soki osala eloko moko ya $100,000 omoni mutu eloko ya $50 ata azobetela yango tolo otyola ye ya mabe chaque moto akokisaka esengo na ye kote makambo esi exemple tokozala no quartier moko balabala moko yo nde ba 4 étage nga kikuku loka nazala na kikuku etengama yo ozala étage okamwaka ngai le nalotaka polite malonga na polite loko olambaka na région nga moto amininga biloko ebelaka te soki olambaka na basani ya mbele ngaka basani moko ya bakombali baserviraka nga te yo tefa place manga 14 plus mokongo koba binangi okota na retard mpenza tefaka soki basala mariage ayaka tofanda nga kaka yo yaka tofanda nga alliance nde libala alliance eleki yaka tofanda na valeur tanto bolingo so ebatami na mwasi ya kutu azanga alliance bolingo ezali mote eloko nazo baso ozokomprendre nga base fi est ce que soki nga na mwasi nanga dololaka ne toko nde tokobota bana batengama fauché est ce que naza pauvre soki na budget na ngai nyonso eza kwa $50 oyo kote mosusu batinda yango basete babo retour ezongela siki nga na konuna te wana na budget moke nakonuna te nakosi pombe batie bamilio na banki banuna te bakate bango fi katikati bakamwaka na kofela nini natika mbongo nde ebele kolengaka championnat te soki obangi baninga mpo badifarence ya kitoko okopola kendekendaki eka nadiba champion ndenge naela mokili natanga te oyo yanga part eza yanga nake ndenge nake tanga na binoni okutangaka na ropo ya vie bako bamati nzela transport bakomi avant bakantinga nakomaki noye maleme etina nakoma retard me nakoma zala pokwa binyokolisaka soki olie elalisaka na avantage koleka tuli bato tu baleki na ntongo mpo oganye plus parce que est-ce que okomozwa idée te ke osala église na yo moko boye parce que oyeba ozoyeba ke succès emata kao mikolo na mikolo babandimi mosusu baokima baoluka simo église na yo eza wana église bakomona babomaka moto me mininga te bakoyeba otamena église mpe boye mpe yo kuta église yango ezande na droit d'entre kwa stade tike likolo wana église na yo émission mpo boleka ebele ekodeborde kangi na perspective église moko facile est-ce que mona aza na gardien mona aza na université bango to baza bana classe nakosi komo totyolaka bana gardien totyolaka bametre batangisaka bana gardien topesaka baprofesseur lokumu koleka bele oyo baprofesseur ato bametre ya gardien nde mpo baza na valeur makasi kolakisa mwana kokoma 1 eza pete te ete so ozocomprendre makambo nazo bafo oyeba nde nao omwana gardien neme te université babimaka bi na fai to eza ekolo lelo oyo ozwi privilège opesi na bato baganya vie comme si baselaka bango différent na bato baza piaka nini balingama te place na telemelela ngai epa na nga kotyolaka motu te toya ndenge toya teya bato loko ozoteya na cimetière na mvwama na mobola kuna moto alobaka te bande kita kina kilo ezaka kimia jaka moto alese na ndenge akutami na ntina vi na ye mabe na biso soki omoni bato baza piaka bazanga ntina oyambaka bango likolo mpe baprofesi meme l'église eponaka bana soki ozanga lipape eleka molai oyo penda yo fadeliso mingi enfutema aza makasi totaki na butu vraimen akubi fo balongai na birin metam teka na feste apaka shiki ata defical akitaka ata lera moke moke apepulaka eseka zokambulinya misana na cline yo penda balakisi ngai yo oza pena motu monene kala tokomi kotiaka nzambe na konfi na bandimi na ye te ya ndenge batindi yo te ngai na kotikela kopesa jamai motu fote esipesi bate yanga nini kote okutana nayeba tokutana kokutana
ça le socialé simba simba te m'en fou chaque âge était à Moutafa que l'église keba semaine na keba qui trouve ba kameli ngate 10 millions nazi nde ba masa ba bien na loyenge na pesuté kopia ko na bete ka ta bango ba pesi ngari tour ekenge yo moninga na ndima moto akoti malewa 9 bula bagi yende prêtre zo tonga nzoto pa ume na IBC sozo finge le cause ma zemoni tela muta mifie yeyo parce que la maladie est dans le monde entier et touche le monde entier et ce qu'on opinion dans l'église pour combien de moments de difficulté bah dire offrande Nicolo vivre pendant 3-4 mois et il faut la challenger quand on dit ça va bien na copine na ye ayebi ninga ufuti na yo ambassadeur des États-Unis ata sali 20 ans na Congo yebi lingala jamais ko futi na ye ici ko futi kana ba vérité donc on est batindaki c'est comme que la tindi ya ninga ko desa et pele bozo tripoter bandini bowelela mapango litata lokumu liye nzamba kopesa lokumu saki na mbongo to tekona après ça landisi keba ngana kotika jamais passer ko tshaka bandini mal à l'aise bon pesa pe ngana za solo na tata soka ofuta nga ye soka boy ye parce que on va seigneur comment na sela ki ofuta kinga tena bibi pia keba cholinga na banyo na futi te mena saki osali na yo mwana komi nyoko na yo mais jamais na kopesa mapango yo te pesa ko te ete lokolo ndimeli ngana mosala solo na ko mocha bino kati ko pesa kama botebe ebele te na bwa makakwa na tata comprendre ko pia nga selo catégorie ndingo yokelika sai bo pesa nga seke nzamba tushi opesa so ko pesa ite seke benga mi yoke elia zala ka ba patron bazanga na tango na ndam nzamba tina ka ko rwa li esaye ko tala makasi mosala nzambe mususu patron ayaki abitisi ye mais aboyi mabonza patron Mosai na kete ki ba senga mbongo ngo banda bela maladi tile le lo kufa na sala ba tous les batu ba ki église attaque ba Mercedes ba Jeep ata ko senga le ba passer son ka ba kamé te bi banda ale la tela ndi wana so ba ni na téléphone ko benga ba ki so ki pa pesa dine pa na yo ke ba na pesa conseil ko korompa kate na ndira nzambe ko na mabuite sala nde ba tindi yo na to so comprendre do moninga na za passer akula ite obo ya bo olingo pese boyo fandi nazo kende ndenge na za ochola te ngamu egala ngana kozana nga soki di felo nga lola nga nani na defe lokolo na ngayo kikilo soki na nga polo nga chebiso kutu na landelo ni na bango sena to tangi so baloba nga boni bo isabana pasteur oza colonie na congolais o même congolais pour dans deux ba Équateur wana to cha polémique Naza odogi dala ka lingalo. Mama na dora ya Congolais. Dora ya Congolais to boy de mais tu ba original ya province na yo. Na Congolais na pardon, ko ka kuti ba. Imbisa. Na pe ka Congolais ya yo ye. Linga ba twenda pekolo ko de. Za yango sema kama mabala, sema kama ya bana, kama tu risque. Ko manzana mwana ke oze la nini. Nana mwana moko uboti mupe nana kadro obo chebe la habino ko lo ba to na sala ni aka imona sala do na benita ma benita. Merci, abonnez-vous na kati ya Diezo la London TV awande makambo lo tomo ko sala to ya to po na biso mais sikoyo moto na nzambe lelo vexé nini oyo kote ya ba chinois bato ya monde na biso baolanda yo basi bavexé mo babakino pastelité ya kanda vexé oyo apesaki biso kozali te pastelité ya pesaki biso ekozali neti pese verse na kosambela nzambe verse nyonso bakoma edifiaka ngutu mais intérêt général kaka bongola motema tambola na vérité tomema bible te okota lo kobanga monene na bible te tomoniango lokwa sandu na kati ezaka na exemple mibale sala malamu tika mabe nyonso evimba wana kaka exemple po pesa biso courage bandele eloko olobi na bible atomoni bible monene lokwa sandu kobanga te na kati ezaka na exemple banda na jeunesse na apocalypse ezaka sala malamu tika mabe nyonso okutaka na kati ezaka baexemple po pesa biso courage so okoforce nani nati soso comprendre vrai position kaka lingani nzambe toso yani yo etikali bazala sinon te ebele balelo batonda na baverse ezotala makambo osala ya mabe soki nakotuna ye atisolo baverse oyo etelemeli kutu na makambo ozokama minga na bange na faute na maloba lobi na verse ya bible eza ya so solo babongolisa nomoni te banga na makambo ya nzambe na batuzi mopaya na boye kokota na profondeur koyeba sino te na komesana na nzambe na koboya kotosa ye
nabimaka toujours mopaya sika na makambo ya nzambe mopaya so ake pa bato atalalaka mabe moko bapesaki mbeto na kwa mokolo liboso alalaka toujours mala po batela confiance soki aumendaka mo bakela bango mako po amese naboya komesana nakendaka pa bapayelo kaka nakendaki mpe premier jour nalinga nzambe kaka nde nayebela ndire premier jour nabona mwaka makolo namesana bible nakomona nzambe pamba nazalaka na konga na ye est-ce que mutu moko abenanga mekano otuna paster azalaka na kasa na lolemo batia esinga na loketo to nini elo nini mpe esalaka yo obimisa o mais naza biso makasi nabebi makambo eza libanda alphabet ka yango ezopesama est ce que ana lobi nakimi libanda atina z ka atina z ezopesone chine yeba mokili toketoki conseil na kopia yo kolelaka mpo na yo moko te lelaka nde courage na mpasi lipeza soki oza na badifficulté kobetela bato masolo te bakotyola yo kanga monoko kende eloko oyo olingi sala to esimba ti suka bakopesa oyo resosa basunga na yo abanafo kolingaka te bato nyonso bapresie yo omona berere na yo te tika bato mosusu batyolaka baseka comme ça nde base kolisi zela kobonga ezaka soin te zela kobonga ezaka toujours protocole soki okoto ezaka ikele soki osigne omona makambo te signe na kio bianga rezo pasteur olingaka mpe politique nalingaka yango te me yango natyaka yango kame nakobeta mpe makambo na bango te mpo ngami nafutamaka te mpo nabeta masolo na bango mutu mutu asala role na ye toza biso tu bajoueur varese moko soki oza nef tyaka bi nga lokwa na défenseur tikanga na dégage nalobi nakotambola makoyeba mpe te ngami nakotambolela nao nini nga moko daso natambola nakomi bana nga nzala nakendaka mikote kope eza na ta soki sanfe eza wapi mutu okolanga ezala émission ya sika filme musique soki otye nga na konimba me likama mbonga ata osa 5 jours na konimba te mpona tofutami te nde place naza yo oke boye bana balali nzala bana o bazala combien nayebi so kaka oyo eza kisasa mbaka talaka mbwapa akota na effectif ya famille mpo soki amoninga sala ekolo ngai efifina mpe alia mbwana nga pakoma membre ya famille oui naza mpe koko mpa oti obota mikolo naza mpe koko ya koko merci beaucoup abonnez-vous na Diezola London TV awa nde makambo mbwana yo oti obota donc yo oza koko ya mbwa wana waboti nakomi koko pasteur est-ce que tobetela bilomo olobaka eza mateya ya 2020 bolingo mbisi na mai bolingo ni bakosala bambisi na mai bakosala bolingo te nabiso eza mateya moko fo bokóma nanu mire na oyo namekama na mwana bato baza eleki likolo je te dis vrai eya bakalkile moko simple nabiso no devoir abaike bambisi nyonso balalaka jamais na bachambre salon na kati ya mai yana bambisi mosusu bayingayingaka balalaka libanda lokola mai etelemaka te etyola bambisi soki alali mpena libanda nini asitukaka na ntongo atyoli to alamukaka na ntongo aza place moko me mai eza ya kotambola po eza mokili na ye azalaka wana to atyola wana des fois ebandela yango Diezola yoka suswa mon boss mon patron motema ya Dalida ayoka yango lisusu makambo olobi mbisi mbisi azalaka na mai voilà mai etelemaka te mai etyolaka ntango bango soki balalaka na abatama na masa mabanga kali mabisi mosusu balalaka bongo so ntango pongi ezwaka bango mpenda alali abosaniki azolota kiko so asitukaka na ntongo lokwama ezotyola ememi ye to asitukaka na ntongo aza place moko lokola eza monde na bango ekobouge te aza wana te des fois so d'après yo moko nga na tuni bino komoko pianga réponse ekende esala na lisi tuni ebele mikolo eza sikoyo na kofanda na kofungola ngo maleme ndama lodekoltiko siko awa ezani trop profond nayebi sio bashema mokili eza pete kosango kaka te mbwana oyo ntango azalaki na zebi est-ce que oremarke mpe basymptome ya basi ya zebi mabwa bazalaka bo nayebi sio nyonso eza mwasi banyama ti bato baza quarantaine tala mpenza soso ya mwasi bia azala lokola abenda soki mwani tala soso ya mobali azala lokola kata soki penge atike lokola eza facile epesa mabima verifie kopesanga reso tala tali bakena na reso yebisi yo shema ndeko mokili eza tu eza banzete mosusu na zamba ebimisaka bambuma te yo nango toseka yango lokwa nzete eza ekomba ekota or nzete onende na kati ya zamba eza pharmacie ya banyama tous les nyama belelaka makasi na ntango ekoyaka nde bakokaka baliaka nde pharmacie na bango ya yango wana tu na mokili azali eza te tu eza kali kopesaka yo moko foti te quelque chose erreur ke mwana lokwa baninga so bakoki ozwi te
na moki ozomona pamba nzoko eza nécessaire na place osali mokili osala susi tala biso moko nsima abimaka te libanda na miso ya bato enosepesa soka na toilette apres avoir korenye na biloko ya lokumu ye ndenge nokanga motema na nsima abimisa basolo nyonso adégage kende na wese na miso ya bato kobimisa jamais mpenza so bise bisi bolungu nyonso me na nsima naopesa conseil tout eza calculé fi tikaka nzambe kozalaka champion komipesaka foti ta te simbi te dans te eza foti na otekolo mokili abenga yo bonga te nga soki nabongi te nepalike na kozangisa nakozala mobola me nakozala mozangi te ete soso kontrole mobola nabengama te nabonga me mozangi te mpo naza kourage famille nanga na mwasi mpe bafulmi bai na ngai ye omonaka fulmi te so otali kategorie fulmi na zamba meme achicha mikelekake na milai me nepalike banzoko nde bamboloko na baleso baza minene bakomandake na zamba mpo baleke na molai na quartier bafulmi na zamba so babike liya koyawa te malgré to aza kolozanga yo koya pa fe na lengesa to na corps ba ozingi ba matériel ba sur aussi manjela aki ni côté na kofana te ko basinga mingi est-ce que quartier na quartier ba boye ka fanda ko pesa a côté de c'était na kofanda oza la tina te mozo donda pe na ko ba pesa ofale bo kilo nyosa za bo kilo ko abala na $10,000 na pesa $50 na o abali te tanga masi na zemi yaka to fanda so ba bo kilo ba ja hotela ka mwana ba muke ticket fufuti ba ko kombi pe kanga lupa non non mona te mutasala niasi bazotonge mabe me muta bala mwasi te o abenge yako tofanda famille ya mwasi mbasa muto pesa muto na valeur abala mwana biso te mais soki tala ye abi ko résoudre ba problème mobala solo ye foyeba tikaka lukumu esala conseil na pesi so ozoteka na wenzi kotalaka triko te mpo gangela ke tata ye na mbongo ya budget ke bana mutu akrapate bapesa ye restaurant so mabiki pamba chomisi so compagne. L'homme est dédié, l'homme est de fire. Quand on a déjà bien, c'est pas il y a master solo. Au comment il déjà côté il y a tout aux acquis dans la formation. Les gens ont commencé à partout, dans la radio. Ce qui se passe dans la radio, on va partout. Ce qui fait donc nous avons eu au moins côté on va comprendre on a maté ça des boutons voilà les dia batu na calcul ya temps na l'air makambo ya changer lero ko beta tumaselo bomengo ba ya Abraham bomengo na bango zaka bataba na ba meme lo zata na lita bo tshaka te ba nya bo benga no kilo ko faire ya di mukilité so na nko ya tshaba ninga na page ba mona mukili pete ba linga nzambe ba kota na championnat ko ça l'air challenge yo wenza 19 so bo mando na be piso ndeba fasi ba kufungula nzambe ba ta tuta koti na ndako ko benga ndeba mbo ba sala réunion wenza poke saka mungu sa mafute balana bana bali akutia konimba yo bishema vite soki na match arrêté na ndenga mitano so yebi vite kolala biso to sisa mukiliti suka na yesu onde na fête na pona masanga te ko kasi te bala ti bien enfant bidani et puis tala muta fodera na fête sachez na tonsa même bilo kisanga na baloso na kwa ngisika moko yo kutana ngoti yo vite zo mai muta mokate jamais somba suka na libanga muke na ndaka so ba boutique ba Yusuf ba Mustafa mabanga mo ezaka muke tala centre belé bo ça peine ba loso mobesu na kati sanga na yebi yango kati ya peine ngeso ya wewe yeye saka loso chonga na kati nzo nzo pour ça triage ka kuna mutemta kenzela na bichema vite oza na bilo kana ti bébé mo na beso tout na ravina âge 35 ans osaka faible funguli na campagne sakana awa kokufa so sakana to chona lipeko kokeni biso mbamba toya mukidi ba futi jamais na koteka malipa moko ya desa pona na ngapa futi bisa fa toteka mafoto za 6 ok na 300 so comprendre Basta lelo ba matanga na mboka na biso awa ekomi koleka mbala moko d'après yo lingi phénomène wana etikala to bandolelaka nde tolelaka lelo bakundilo matanga ese inspira kolela kala ese beba matanga ezaka so na valeur matanga inspira matanga vraiment so mundu alela matanga tatene ndo matanga inspira lelo komona matanga na kole bembe na bapaiso ebana te oke kunde pembe po bato baye kotala bakomo baofandisa biso to me yo so mona makambo moto akufeli ndeko ne propre kotekisaka fandisa bino bomene mpe boza koexige ye ça c'est bebe ke otabi bembe bacolama akufa likolo ya $200
mais si mali on était pas les dépenses ba 6 000 $, puis on compte dans métropole so évite tellement mon power kufi avant ba sali be économie so on est muta kufi na nyongo tema tala to saka na ba to mo chola kenda ka bongo na funi ba kama fi et baby ko bien confiance il attend de propre dans non kama so ça pire quand tu as massa musala beaucoup plus comme muto sala ka pana ile là donc est pas bien ngalo ça mitika buso ba kobetra masomo ti papa na biyo ba ina ngeli mokola donc là j'ai avantage à robonga moni pas montrer mon pai o remarquer so koti pana bango mwana so bamona so kima wani basi ke wana ko yamba kaye basa mutaliba ba sofu ba ese ya mwana oyo bisa yo so koti na ko mwana yo mbangu se batengo bona ndenge malamu so koti papa ndio ba ukimisa mwana patwa se ba pende bena makero ko tombola batika ingi wana so ba yekima ka ye au peso ba shema iso ba talukoso to kipakatenga to yangi wo yangi ngate sene na lukoso tina golia na ko tula masana ko bongola ngobi tuna tina go ininga na tuko to be tina ba bongo chafu après golia ni na kena kana ebi shema tomokata za ndala tomokata te ba finja zungisa na te ambaka ngana longola ka yo na kaje kutika yo atande fufu yo mekanga mingi ayo bandakala yo a changé maloba opikola yango. Merci pasteur Tokomoko Mato Chité na biso tozwaki yo temps ebele au solo libien pasteur tala siko bato yo toucher ba domaine nyonso pesa bango ba conseil conseil c'est na pesi conseil nyonso na moni pesa na oyo le tradition ko te pesa ka moko mutura mutata la championnat a gagné à combien de so ça na 10 ans on nous a battu 12 minutes et là maman so ça na 7 ans wana bombe que na 25 minutes so ça na 30 ans boké mi-temps parce que 40 bis ba 40 dans matati di gola 40 quelque bata deuxième mi-temps ça va sujet de passer tout le monde qui nous bateau ça 1-1 na bongi te maintenant quand on a tchabana na fête non moi c'est mon équipe ba nga ça qui pété na bunda ta sika ko foutre mais moi na sentir que papa nanga 5 sanga fufu te schéma ya conseil na prise so ko comprendre nga ko comprendre bo batu mingi bazo kanza ko bonga na efo batu ba sele tité le roi réunion na mona batu misusu balanda baninga na lwengi o baninga wana bazana ba ba pire na code so ke indeli bango nyonso ya za na téléphone ko simba aide uti ngole uti poto bongo yo so ke inde téléphone ko benga nani de pas ko comprendre yo za ça za na mbongo ma 20 $50 mo ko kise komi ayo bandi masola politique on doit député mais tango inde la yo wana koma ukita matamba ngo bine sili mu pepe ko fa na ko ndire mutabungi na sanzete o mona mutele katato yebi tata ko seka kan ba ko longola bango renyo ko mondo ko miso ba yo fi ko sana zo pesa moni awo ko nune za kapete zela ko leka to salia beko ko zongela ba camarade nyo sa kalo botanga bango na primaire so ikaka asala ka bono ko fane na porte na tongo ndire bo ezo ko musala pour que le 5 $. Pour si l'angala même so ko na vale so ko sa yuma na so yo kinga base tala na bana kama mike ndi ma ochola mana musalo ko peso sans fata ba choli mo sala les do tambo la ba ko no cheki na ba no fete ke ba na vie na age moko ba sa ko so erreur nga se kanga na kola ta fesse moni kami ko fana ko tindika na bi mana 500 et non pas ça rend effectif le bi schéma là na 1000 francs pour le calero lingi ko nyolo kwa mais là mo kati bongende se on a bouton ndiro mi ba côté na lupa kengo fuko ni dai ukangi uzapongite ndoto makonga na tongo tous les bana sel ba bon ba tcho pecha cha farata ka frena ndakwa pecha kanga to pecha frena ese nyama ne ko za solo boye ko tikwa mano jala. Merci beaucoup, merci. Tout ça qui n'a pasteur John Boyo qui en tout cas n'a vu que Boza et Belé, Bosepeli Makasi. Alors pasteur Tokomi Nasuka, Bambote et puis mot de la fin pour l'émission pour le bani. Eh Bambote na pesina. Yemoko e kamu bin. Pesimbote na Yemoko Zino Safedi. Pesimbote na Marco Boys.
sans oublier maman nanga Alain na Allemagne non na yo boka merde pesi mbote na chérie nanga mère Blandine gros bisous mais la chérie ba bisous belé obala ye titulaire à poste yo ka batanga yo ko comme moi si mutimo bazo yoka c'est que nana ko ya pembe na chateau sakan obala ye na biso ka batanga ko pamba ya c'est même t'attendre et puis notamment comme on a majuscule et ba minuscule qui en majuscule chérie Blandine en majuscule ben souligner allez alliancer ça la passe oui dans le côté tomber la alliance c'était parce que ba izaka na motema Adam ne va pas la alliance tu pas ba mondeni ki Adam na William on a pas na 14 gosses mais là là au fort donc na pesi mbote na bino nyonso bolela to la pété kaza na maman na ngai pe na Canada so betkaka Sarah man kota na page Facebook okomona ba perruque ya masekité donc bandi to en détail livraison même tina DHL na WhatsApp so betika 40 36 06 37 65 wa mobimba umela na lela bino tout fort donc tane na lo baké bikolo chaîne abiso bo s'abonner la Dieso la London TV Dieso la London TV vous évitez ça presque chaque fois voilà non vous donc on va écouter ça talaka boyebi déjà olinga to na ndaku to sala émission na yo na mama Blandine te kitoko to ça nous fait pour déjà vous faire boya kama bole kande senya faut lima bimbe koma ka kalikile pour ça boya ba payati pour ça madame tata na pesi mbongo aso so ba peka batita misa comme ça ngopo on peut ko kabiso nyo o ko ndi to ça on l'a mais so même ça so ko ba pena ko bango kena ko soa le fait risque kama pambola numéro nanga 084 75 18 112 vraiment caméraman a dit na pesi ngote Jérémy parce que ça on a voulu là Francis ça il m'ont fait ça fait pas pas présentant qui doye ouais nga comme comment on peut présenter un pasteur John a pesi mambote belé gelo nga pesi mambote belé gelo nga peto sani awa na chaîne biso to dini ko Dieso la London TV to ça na corona ko chaîne biso Dieso la parce que ça benda merci à trop vraiment on a libéré biso simba so na bi merci pour y attaquer ça là vraiment ça m'a pas encore posé c'est pas bon na pesi tout le batu tout bazar mambote mo yebi ouais ça passe à tout là peut-être vraiment ouais ça te lève à yaya ouais ça ouais ça kwata te bimaka pour le championnat c'est quand il papa maison sambo on est base est-ce que courage ba l'examen non namlonga délivrer c'est pas délivrer asa na poche ko parce que ça kana pesi au dit ouais ça mon là il a ça m'a pas. Merci beaucoup, merci vraiment Bozalaki Ebele ya kolanda biso na pasta. Merci na bino to komi na suka. Merci na maman Valérie Bonia, merci na maman Lucia Adélaïde na fondation Lucia Adélaïde. Voilà pasta bosani mutumogo. Na bosana yemoko le consul honoraire de l'Ukraine au Congo. Faustin Gobeya, Rumela, maman Lilila Sanabum, base. Petit na Virginie papa na Shaoul. Na lela bino tout fort vraiment. Ouais, j'ai rien à moi na kino ba. On te belé penda donc. Invité merci. Merci beaucoup. Biscotti Mbala, Papa Nanata Mbala, et les Mamabidi, sans oublier Pipo Zengambongo Yakizi, Chika Lukaou na France na Pesi Yombote, Maître Alain Makolo Makole, Makole Nganga, Maître Abido Samba, Maître Igo Kwele, sans oublier Maître CD. Bango Nyonso na poto na français, na Pesi Binombote, à suivre pour un chapitre Moussousou. Bye.